Bandeko, awa Gianni a eu déjà Chicago lala. Donc, Alex a démoité Kenan a bossani la brénité. Tonna nan dimite ke bakabwani. Wane zali azomi nyoko la nzoto na emoko. Posoka Alexi de mwa. Azo kansaka la brain. Azo bonde la brain. Alingi bazongana. Wana amilingite. Posoko zana douleur eleki de mwa. O kontine nango eza biente. Bandeko na esplike bino nanwa. Nazo kontine. Bomoni bisiko na kati awa na voiture. Lupango bozomona na ngambu eli bisika batu soki babwaka kangunda. Donc, soko kiti na pepo. Obwaki elaka penza kobwaka te ba comprendre eloko yo lingi. Mbala moko bamemi yo awa na ba mikonzi bambila. Siko soko ye awawa, bisika siko yo okobwaka ngonda. Lupango yozo mona baklotila, batu bazaka na kati, babimanga na bango pe libanda, ozo tambula, baresho, bakuizine, iloko yali, okolamba na yo, epweza na bisika o batu nyoso baliaka. Tongo midi pokwa, baliaka pona batu nyoso. Awa, na ba chambre ba salate po bolamba. Ba chape ba rechote ke po bolamba. Parce que awe zakaka obwa kingunda ozawana. Restore zali bisika ba melagati na oba liaka na midi na pokwa. Siko batu ba chaka mwa rechona ya muka sombi. Okaka ya ba de plaque pona amela chofe kafe to tsi. Alors na batu mwindu, mbala moko kolambe la badi na soso, parseke bambala bagobayango. Awawa, bisika ona lekiwana na lakisibino, na ningayi na tourne memwaete. Donk, soko bwa kingunda, notrish, babwaka akaka awa. Soko bwa ki, si mabatindi bino na basantre, na bafuaye, bisika bokokozala. Elekisaka de mwate, na kala, oui, eza na batu bavanda wa, basala pe 4 ans, eza na batu 6 mois, eza na batu 3 ans. Mesiko lelo yo, elekasu de mwate. Obwa kingunda no awa, basali ba prose na yo, ale, okena foyer toboy. Soki ba pio réponse mbala mokote. Pweza pe na batu, obwa ki sikoyo, semene landikaka ba pio mbala moko ngunda. Do ozana tina, okene na foyer o mususu temo kei, bisika oyoyo, bako chayo po, baluka ba pio ndaku, okeka foyer centre, mewana ya bato bazwi ngunda. Pokuna bapeso kura langi, mbala moko na musala na ndaku. Polokolo yesi kwa yebe loko te, bango motufuba sali lomu nyoso wana mbala moko. Siko soko zwi mukanda te, na demwa oko vandawa, wano zika mukanda oya kutambula. Awa, na foto na ukarts, batindi okuna ozula ndi langunda na soki po koti yo moko na makolo na mboka oyo, ngunda obwaka awa, okulekaka awa. A partira awa nde bakabolaka batu, batindaka partu na mboko mobimba, notrisi mobimba. Siko koto zali, tango bando ya ozo landela ngunda no. Liboso, ezalaki fo izonga awa apona kolandela. Mesiko ekoma kote mususu ezakaka pembeni ya awa, pembeni penza ke, eza ba 50 kilometre. Me loko la biso dozana ba tre, ba voiture, eza pembeni ya awa. Me yo so ba tinyo na province musika,
7 heures du temps au mononga musika. Yangoana bandeko na lobeli bino parti wana. Tozonga na Janifai. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote ba rando na barandonette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko eza logique des choses ozala mwasi tozala mobali. Na yebike likamba bolingo eza likamba motema. Na yebike bato nyonso balingaka ndenge moko te. Na yebike bato nyonso soki bakabwani basantiraka ndenge moko te. Na yebi. Pe na yebi mingi po abosana po atya makambo ngo na sima da de mwa akomona ngo moke. Na yebi. Me pa nanga atuka de mwa na yebi ke soko zo kanisa ngo kaka surtout soko ndimi te ko kabwani wana eza mabe makasi po ata jani akobosa na yango te atezo kimete na mutu me fwa tia na mutu na ye o eza logique eza juste ye na la brin bakabwani la brin akomi na mobali mosusu. Pe mokili mobimba emoni la brin na mobali mosusu. Siko jani alakola la libanda azwi esika kolala. Alor fatia na mutu na ye bakabwani. Sirtu jani na ebi bino bokoloba papa robo o makambo moko boye ya kupla batu. Soki lelope la brin na zonsi motema sikma. Alobi jani yaka oza papa bana nanga yaka tozongala. Bandeko soki la brin alobi bongo jani asali oya monye zabie. Me soki jani atuningai. Papa robo na sala nini. Gana kutunai bosali kombe de mwa banda babengana kiyo. Soki un mois na kulubane bo zonga. Soki deux mois na kuluba zonga. Soki leki deux mois na kuluba jani ko zonga te. Po un mois kutu na kuluba azonga te, me na kuluba zonga. Po eza poto na makamba poto. Me soki leki deux mois na kuluba azonga te. Même aza sam papier azonga te. Pona nini soki bolingi boyeba. Parce que la brain na 2022 awaza koloba baza bien na jani. Mazaki deja na makangu azalaka deja na bo makangu. Kaka na maloba na lobaki batu azoloba jani aji mwasi mosu akimi. Alobaki ye kutu soki jani akimiye, akomona alongoli ye kilo. Bandeko mwasi oya lingi mobali ne, azana posa mobali na ye, alingi baza l'ensemble. Akokolo ba likamba bongo te, na ba circonstance ya ndengwana. Po bazo swana na bangomi balete, bazo swana na biso. Donc fo lokola zo kote la mobali ne, aninga obimisa likambo wana te. Me tango abimisi yango elakisi bolingo sesila. Ube ye muta dirijaka. Ako deside jani akende to akende te. Yangwana jani akoko zonga te. Poso ki la brain apre demwa alubine izonga na mwena sale rer elakisi
Asali erreur te po bengala ki jani. Asali erreur na mibali yoyo azwaki. Asali erreur na plan na ba projet oya salaki. Siko tango azongisi jani, azongisi epo na libela te. Pendenga zawana ako bandone kozoma makangu te. Do ako tika kozoma makangu te, ako kontine. Ako tika peke koluka likamuso ako sala. San jani, ako kontine. Atana minute wana lobike, jani ya solo zonga gana yo penza limbisanga nako zongi la susu mabewa na te nako salango te. Alobi ya solo, ezabi loko ako sentir. Donc ako sentir shock. Pona jani te, ako sentir shock azwina mibali mususu wana. Ako sentir ma projet azwina shock wana. Douleur wana zomona. Sikoyo, fazana jani. Bien sûr, la cause est la janite. Mais, na zolo ba, na ka soga bengi jani. Alobit bon, tika na zana jani. Parce que, ako itilize siko jani, kontre mi bali wana, oba ba, makambo simbite. Po la kisabango ke, bon. Soki na linga kibino, na sala kibuzoba, tala papa ba nanga, tozonga na biso. Donc, ako itilize jani, na makambo ebele. Jani ako zasusu mobali te oya lingaki la brin. Po na logique des choses ezabwe. Po bo comprendre nga bien. La brin ayaki tina tirikino. Jani atindeli mbongo ako tigres. Atindeli mbongo aye poto. Do jani alinga la brin banda Congo. Alinga ye ti asali makambo. Tia komina France. Do jani mutu alinga la brin. La brin ite mutu alinga jani. Donc, problème angwe zawana. Bozo comprani no? Denge na zoloba. Po mibali ebele, tango basi ba linga kabango, ba tchaka bango litoyi, ba mwona ango mabe ubiye soni. Men non. Po na ka oyoyo ya la brin na jani, soki la brin, mutachaki jani litoi awa na poto alinga kie. Siko soka benganiye, soka lobito zongana, ata awa itilize mena kulubana jani azonga, mem apre demwa. Parce ke mwasi mutalinga kie. Yepe mutaboye, yepe mutalobisu to zonga. Eza difera. Me sikoyo jani, ye mutalinga la brain. Ye mutu asali la brin bazali na France. Ye mutu akumi sarape la brin. Ye aza fier azana la brin. La brin pe. Alors, tango la brin sikoyo mutaboye. Tout d'abord nandaku bazako vivre guerre na guerre. Si manango après guerre na guerre, abwakiye pongo. Alors, soka lobine azonga. Eza humiliation. Soki jani azongi eza humiliation. Parce que la brin mutalinga ite. Yende mutalinga la brin. Donc, wana deje kontakape. Yango jani ndenga zui ndaku. Soka goyeba makamba la brin. Akata. Akata. Surtout le kola mubali wana azoke nanda kwana akata. Ban nana bango, soki baza mike, likamba kosale ya susute, jani, akomi pa mususu. Akomi nanda ku mususu. Mutu mususu, mubali mususu, akomo ke nanda kwana. Siko le kola wabuwa kie biloko, jani, vraiment atika bana kuna calme. Akende genete vendredi, samedi akutana bana. Atali ngaka bana ndenge nini. Po ekobota problem. Problem ekobota kaka ye na la brin.
ou bien la brine na mobali wana ou bien bana wana babandozo bambata ba ebitina te pa ya la brine to pa ya mobali wana mais pa la brine ye moko akoko ma dire na bango yango jani soka linga ka bana na ye soka linga ki la brine soka mi linga ka ye moko soko ele kika ka demwa akata. Akata meme li solo na la brine. Pote na lobite ke azana kanda na la brine. Eza de chose diferan. Akata. Po atika la brine asana vina e kalme ndenga lingi. Akata pe bana. Ata bana bazo luka e akata. Aka nisateke bana bako yineite, bako yineite. Akata, bana baya mike, pona tamo koboy. Parseke position oya za sikoyo. Nandenge babwaka kebi loko. Nandenga zwe sika ndako siko pona kolala. Defa tonga, fimo koboy. Aka nisateke la brine. Ndenga komina mubali wana. La brine azo sambela, jani azo mwasi mososo, nandako mososo, po chaye kalme. No. La brine akoko loba bongo na munoko na ye. Soka lobi bongo po azo mona, nani awolinga soso jani, ndenge ya zaraki na ye. Nani akolinga mobali ya boy. Se tu soki na mbetu pe, la brine alobaki akoma foter, azo bule ata na mbetu nana akolinga ye. Yango wana abando sirve jani. Okau la brine amoni jani azui mwasi. Bazo kende pe bakomi na mariage bazui ndaku. La brine eko sale pas. Ata boyi jani eko sale pas. Yango wana jani azwa la brine le pase. Acha isusu na mutute. Akanisa ete. Ata ayele na mutu, probleme za nangote, me ye moko akadisate, la brine na ngongo azo sana nini, la brine, mobali azane siko pone ya saringa bo, abo sanango. Aye bake, vina esika e bandi. Tango ako kukisaka de mwa, banda bimaki ndaku, donk abanda makambo mususu. Asala kaka la brine azaki na le passé. Aka nse kandate. Maluka pe. Kontakte. Po kontak yango. Eko bota eloko mabe. Eko bota relation ya kitoko te. Po la brine. Ndenge na mubali wana. Bakangani siko ndenge bozoloba. Mubali wana alinga kenanda kuwana. Atakuta kete melo kola mona nelongi. Alor. Eza problem. Relation nyoso jani ya kuzala nango. Atako benga pamba na la brine. To la brine na bengie. Eza negatif po na jani fai. Mesoki jani fai akati tu le kontak. Memi ya kukosola. Memi nimero telefone. Po banda ba ya mike. Soba zaki mwa mikolo. Atinga utika bana. Soba haku luka iba lukie. Soe ba lukiete, atikipe kaka. Basala vina bon. Aplis jani azana nef bana. Soki na nef wana, misusu obana Kongo soki wapi, asola na bangote, chaque samedi, chaque vendredi. Siko oya la brine. Soka sololi na bangote, chaque vendredi, chaque samedi. Ezaka ndenge mo. Baza bana. Ezaku ndenge mo kote. Ba oya la brine, soka sololi na bangote, eza bien pona ye. Pona tamo kobo. Soka sololi na la brine ye mokote, eza bien pona ye. Na lobite akangise nemi. Soki ba kruaze ranzela parazal, akokopia bonjour, bonjour aleki na ye. Soki pa lingi na ete, apesi na ete. Me apre de mwa, jani fai abanda, vi mousous. Voir même, fois changer milliers.
akoki même ko abandonner ba camarade oyo bazalaki na bango. Donc bato yo ayebani na bango. Na poto awa tango ba bazali na la brain. Naba oba lingaka ye, naba oba mesana ye, fwa abandonner bango. Soba kutani kaka mbote mbote. Ni li solo, ya ba couple wana, ya couple nena la brin, ata bango ba bandi, fo ye akipangote. Donc, akoko chanze milie. Soko alingi ba kamarade ba kongole, azwi mususu ya sika. Ata ba betele li solo la brin, me baza batwa sika o ya zwi, baza na contact mokote, na ba kamarade ya kala. To ba connaissance ya kala. Oyo ba mesana ki na bango na la brin. Pondenge ba kabwa ni wana, ye awozana ba fanatik muke. La brin awozana ba fanatik ebele. Nazolo ba na teya tete. Po couple sokeza na matata, ba fanatik bazalaka. Memi biso ndenge to yosa le misyo bwe, ba fanaya la brin baza, ya jani bazali. Donc, na ba kamarade na bango wana pe, ba fana bazali. Siko ye, na ba fana na ye, na ba fana tika la brin, bango tu atika bango, abanda etapa sika, aweza mikili, eza poto. Soko lobi osala ba kamarade sika, okosala. Ya ba kongole, okosala. Ya ba kamerune, okosala. Ya melange kafe ole osala. O melange na lobi teke mundele na mutumuni. No. Na lobi ozwi Kamerune oche na kopu. Ozwi Ivoire oche na kopu. Ozwi Kongole oche. Ozwi Rwande oche. Ozwi Mundele oche. Ozwi Fransa oche. Batu tu. Na ba Chinois. O ningisi yangwana melange. O komi na ba kamarade to ba connaissance. Yabe kolo wana nyoso. Bokuta naka paraza, me bazboza batu, bokuta naka nabamu. O chanze milie. Pe jani, fwa vandake sika mokote, sirtu soni ayo kangote, fwa tambolaka. O waneza très important. Me la brin na bana, acha fungula histoire sili. Soka bengi azonga, azonga te. Après des mois, wana likambo, nazaki nango pona Jani Fai. Na lobi mabea, awe, mesoji Jani asali yango, bino moko boko mona, sanzima kitoko na Jani. Mesoji bolinga sala, ba model, ya bino, na mibalo bo kabwa na bango, na mibalo bo buaka, na bino obasi ba buaka bino, wane ko zale, Tonga mwasi Ernios. Bango pe kuna bazo tonga. Ale boso beta championa. Kote kuna championa, koto championa. Mwasi tala ba disciple, ba fanatik. Bonjour fide internaut de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma femme, nous sommes Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. JP Kiyama, le boss de boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé. Dans mon boss JP Kiyama, on a un rose à Nisaote. Donc, on a un peu de temps. La petite, mon boss JP Kiyama, boss de boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, Balandi Nyonso. Il y a Elengyakumba.
Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on a Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé de la Combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, il y a un poste de JP qui est en matin, il y a un poste de boss, il y a un rien danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazana. Ya boss na biso JP ki ama nzambe na ngai ba boss bazali JP ki ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP ki ama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP ki ama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis venu à la Combat, pour me laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de ceux qui sont au fond. Il y a un poste de ceux qui sont en train de se faire. Il y a un boss, il y a un rien danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP ki ama nzambe na ngai ba boss bazali JP ki ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP ki ama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP ki ama boss de boss.